c'est la communication entre les deux mondes, les mondes des vivants et puis les mondes de la mort. Les lois et les je vais parler ces trois sujets, j'ai expliquer ma lame ou la portée monnaie magique et puis la portée monnaie du bonheur. J'ai expliqué les la distributeur des monnaies les années, pour ne pas rater ce qui Et puis, dans un passage, troisième point, je vais parler cela, les puissants, badiaspora boaaabamataaaa bakongolais oza monde antier na 5 kontinet mokili mobimba bosabone na kongo dialoge foi asur eyekopesama solo dialoge esengi boyokani dialoge esengi bolingani dialoge esengi tosangana biso nyonso bakongol perzol apesa makambo wana ezali komte ya page facebook epuis mboti lisusu na balandi ya

Muto oyo a initié un temple chamanisme pour muto koma chamane. La chamanisme est pouvoir réel, ça dit tout simplement c'est la communication entre les deux mondes, le monde des vivants et puis le monde de la mort. Muto oyo a capacité ya kusolo na bato bakufa yeba zelko ben chamane. Avoir koma chamane il faut avoir enseignement, initiation, formation et temple chamanisme. Muto a peu saka rose c'est bien moi. boyebi makambo ekoma koleka na reseau sociaux nalingaka vraimant susu te koleka na reseau sociu pourqi parceqe trop de charlatan bato bakomi koloba lolenge moto akoki koloba biso misusu soki so, tozali kolekawa ezali te mpo na koluka mbongo to mpo na koluka nini pourqoi parceke soki naza na mposa ya eloko nakokota na kati ya temple chamanisme na kati ya temple nakosala eloko tobengaka nimero na kozwa mbongo

mosolo tokoki koluka yango te na rsmosolo ekoki kokomisa moto millionre te na kolanda boye ndenge bolandaka no loba fk tr bamisusu ndenge bakoma koganye bavi mpo azwa bambongo na ngai nasalaka yango te mpona bavi mpo bafuta ngai mbongo na facebook to na youtb le mpasa ngai nasalaka yango mpona kosunga mas koaide mas koredike mas kopesa batoli kolongola mwa badifikulté ya makasi bato bazali nango na kati ya monde oyo tozali kovivre lelo nayeli bino eparler esu nakoexplike malamu laportemon maiu puilaportemn d bonre nako explike lisusu ladiibter de m maique eza nini mpona baoyo balandaka te soki balandi epuis naza napassa le iso 35

bato oyo batemoinaki ba bamonaki mirakle bazwaki mpe babenefisaki na oyo ezalaki important parceke napesaki pissom 54 utilizatio nango na importance na yngo je vous emprie ntokas bapriere oyo napesaka eza bapriere moko na artivaka yango kaka na badire to na badelei don oyo euti koleka ezalaki vrimat na Donc, oe, tiko, ka, ezala ki, vraiment, épisode ya 6 mi mai pour lemetena pissom na kopesa ezali kaa na dire ya 3 moi

epuis nnate lafi obengi per zola bobengaka kaka te po koma na mbongo bobengaka kaka te soki ozwani baprobleme kobenga mpe koyebana kosolola parceqe nosomme besm moto akoka te oyo abonga na na se ya moi oyo azali te memintre présidt comm ilela nanu abongi te nanu azwa te oyo akoki nango pourqoi parceqe eloko oyo ezali motuya oyo ezali loi de la nature cha biso na se ya moi oyo ezali kokufa

ozali komona ke ye moko nanu aza na baprobleme spirituel ye moko yo ezosenga vin eleka na purficatio divine to lavage spritel oyo nachristianise bazali kobenga ladvance al ma azali koya kolobake akosunga bato no lelo bato bakomi koleka ayekolobela oy nga nasalelaka pouvir ancestral bakoko na bino non, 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 non nyonso to ozali komona nganga kisi marabu paster Tout le monde, avant qu'on ait un homme spirituel, il faut qu'on ait la capacité de déplacer vers le monde astral. Comment il y a il déplacement vers le monde astral si vous êtes maître spirituel? Arrêtez.

Porte monnaie magique et bandée à 100 dollars et qui à 10 500 dollars. Le deuxième point je vais parler, c'est la porte monnaie du bonheur. La porte monnaie du bonheur, c'est quoi C'est une portefeuille qui produit l'argent à une durée d'une semaine. Porte monnaie, vous allez après une semaine. Prenez exemple, vous prenez ce jour de mercredi, vous allez attendre jusqu'à mercredi prochain. nyonso mibale bazwakango ya kaka ya contrat ya libela ezalaka te pourqoi o ne peut jamais signer contrat avec un esprit mponalibela pour pourqui nou nou sommes des éphmères tokokufa tokoleka mais les esprits reste pour linternité donc cela veut dire ezalaka ya contrat contré bandaka t mois 6 moi 9 moi un anée d ans t as contrat ya suc ezalaka 5n ans mais ezalaka renouvelable Renouvelable comment? Ce que vous à mon si vous allez attendre trois mois les cabos là, renouveler au pression. Là, c'est la première point. Deuxième point, je vais parler c'est la distributeur de monnaie magique. La distributeur de monnaie magique c'est quoi? Ezali valise ya monnaie. Comment valise ya mung? Tu binga distributeur de monnaie.

epuis esili soki olingo onzwa yango okozwa yango fo zela susu tr moi mm eleka bongo oyei susu -hmm. ozwi yango mei nyonso oyo nalobeli nouzavons semat so, des énergies epesaka yango les énergies positife epuis les énergies négatife les énergies positife elobi nini nyonso motu akoluka na mystique ya kosomba yango mpo conditio ezala te epuis les énergies négatifes elobi nyonso mutu akoluka na temple chamanisme akozwa yango gratuitement gebibie gratuitement sofque ekozala na condition nazolobelwa oyo bazangi makoki soki omona oza na makoki te obengi perzola oje dutilitaire to porte <tousse> monei na yo ya énergie négatife

la richese nyonso baproblemi wana nyonso basi nayngo ezalaka na kati ya monde australie na kati ya monde australi kuna nde tosalaka voyage ya monde australi tokei kosengela moto etat de bezoin to baposa oyo azali na yango tokei epai ya bapa bakoko to pa baexprit mme pa ba antité nde bareglaka yango nyonso na kati na monde australie perzola ela nabandeli monumérose243 9245 243 924 55, 24 55 nimero na nge ozala afishe na bar obotaka te obalaka te oza na probleme ya sixé oza na probleme ya promotio vous avez bezoin de ozwa mosala nyonso baprobleme muto azali na yango oyo ezali cheznous ontrate seleme de cas spirituel ce pasdi ke oza na baprobleme spirituel te oza na ma bamaladi spirituel te obengi mpe ezola no wana kende na hôpital oyo oza traiti ma cheznous tobikisaka kaka bato oyo bazali na baprobleme ya molemo pourquoi parceqe jesusles mtre suprme de temple chamanisme motu oyo azali koyemise naza na force ya divinité ya koarete maladi nyonso so oyo ezali spirituel meme obotaka te jedi bien yoy yo zozali yo kolanda nga no, obotaka te peni na yo ekoma mokuse ekoma lokola luk mosapi na nga oza na pose polongeme nango ekoma ya molayi mwasi yo mibali nyonso aalali yo akimi mwasi nyonso oyo ayebi mobali so azolala ye akimaki mpo ayokaki bien te maimai monimerosepils 243 892455 tere ozwi solution so, paper zoloobiki ozongilolinge ezali nyonso wana basi nango na ye ezali kodepandenel oyo tobengi la purification divine to la delivrance totale na christianisme babengi biso tobengi yango Lavage spirituel. Nyonso, ouanezali kobi ki sama, na molimo. C'est la troisième point. Poya souka, na mime libino. Et puis je vous donne les puissons 35. Puis 35, boulo baraka, ka papa zola, soka pesi prière. Ezala ka tanga no boutou. Tanga no boutou, ezala ka ba pratik ya ma ebele, bele, a ma kasi. Ba prière nyonso, ou papa zola pesaka, e mi marabatou, nabani, nabobangi. Non. no. sommes 35, ezali koutanga ma librema. mais sofki etangamaka kaka ar er moko 12h30 motu nyonso azali kolanda nga pisom 35 okotangango wo kaka na 12h30 ar er, soley to moi ezalaka na likoloa motu na biso bori pisom 35 etangamaka et po na nini motuyo nyonso ayebi abelaka maladi esilaka te epilepsie mutu oyo nyonso ayebi azali ba na bakas spirituel mutu oyo nyonso ayebi mombongo na yebi azali kofina mutu oyo nyonso ayebi azali kotambola azali koluka azali kobonga te napesi bino pso 35 ekokata balie familia bablokage babotutu basemansi nyonso ekolongwa so 35 etangamaka et korelire mbala 1 f korelire elingi koloba otangi obanine ebande tina suka 1 obani ebande tina suka de tina 111m fo olobi amen amen 3 foi esalamaka panda 11n jour shaqe jour na 12h30 bisika nyonso so bozwaami oyo akozwa solutio te abengi nga monimerose243892455123 pis 894551 pisnsomi -89 pis ezali na babible oyo bozali na ngo na ndako puis somme les a na ba livre o yo bo zena ngona parce que chez nous la bible on pa essa de livre pourquoi do ko dans ngole livres parce que ezali na makomieu ezali très important mais ce que ken dans christianisme bazali koeba ko utiliser motien chez nous autant temps chamanisme et to lo les puis pona kotraitele bato mpe kobikisa bato bato oyo bazali na bamaladi incurable bato oyo bazali na bamaladi esilaka te oyo eza ereditere oyo eza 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 mutu oyo azal na mposa promotion nazolobela surtout bato oyo bazali na monde ya politique oza na mposa protection oza na mposa promotio na obatela esika na oyo ozali kosala perzol azali wana napesi nimero epui kozala na bare de tache nazali motu oyo azali koluka mosala azali kozwa te monimero ekozala wana psb143 8924 155 91 mwasi nyonso oyo ayebi balingaka ete soki akute na mobali ya mbongo mobali yakimi yebaki ezali semanse monimero se psb43 8924 155 91 semanse to ezali balien familia obengi pere zola tokokata yango ozongi lolenge motu fa azala mwana mobali oyo ayebi soki kaka akoti na mwasi averse esili akoti na nzoto ya mwasi te amiverseli eloko elembi eloko na yo ekoma mokuse boye monimero sp 243 89

tout est vanité nous avons des énergies énergies positives et puis les énergies négatives. Kouzwa, ezali, yango, très simple kozwa peli ko baté de monnaie to porte-monnaie to monnaie du bon nom okuti pe ko benga la, si, lavage spirituel Output tu as la purification divine et tu peux réactiver la chance, que tu as la sémence, que tu as la lien et puis tu peux dire que tu as le directif, que tu as vivre, que tu les le problème, c'est quoi? Tu as un peu de choses dans réseaux sociaux, ce ne sont pas des hommes spirituels. Beaucoup de gens, ce sont des charlatans, des margoulins, des inventaires, des faxaires. Pourquoi? Parce que tu le téléphone, dans le téléphone, n'a le de

il y a encore beaucoup de pasteurs qui sont au la réseaux sociaux ce sont des margoulais. Pourquoi parce que ont na ba téléphone na kotanga un combo, mais parce qu'ils ont une importance dans la spiritualité. Ce sont des faux pasteurs. Ils ont un message na les réseaux sociaux Ils commencent to papa ko il commence à s'aventurer. a na pas ça la spiritualité. Pourquoi parce que vous êtes des pasteurs oyo azwi interpelation to a vocation dedete amiluki kaka akoma paster epuis il komence afaiser de magui desavanture na reseaux sociaux perzola ela sd43 8924 155 ei 91 obalaka te obotaka te oza na poso koma na mbongo

na spiritwalité tozali kobengango maladi oyo ezali makasi koleka mutu azali na sida pourkoi mutu azali na sida akoki kutu kovivre plusd n plus akoki kobakisa kutu a 2a lisusu azali kovivre soki arespekte baprincipe soki arespekte mibeko ya médesin mai na kati ya semanse mutu azali kovivre ya kokufa pourkoi

soko obiki te na koleka so na réseau socia te pourquoi <coughs> e la spiritualité c'est la mer de corps unin et puis na mystique tozoloba la magie la mystique na pas des frontière pourqui paster <coughs> oyo azwi appel dede aza na ntina te ya kosambela kaka moto a fasi mpo a bikano meme moto aza na etats-unis na paster oyo azwi appel interpelation dedie avocation dedie oyo nzambe aponi bisika nyonso moto akobengay akozwa solution c'est la meme forme na kati ya spiritualité nyonso ebepandaka na monde austral to asalaka deplacement ve mo australe nde aza na kapacite ya koregle basituation nyonso wana naza majicien naza nganga naza paster jesus marabou naza nyonso nga napesaka bato kisi

Pouvoir réel, moutouaz el ko initi, moutouaz el ko biki sam, moutouaz el ko guéri, el ko boni Merci beaucoup, j'espère que bisou nyon vous bozali, Bolandingaï mon numéro c'est plus 243. 89 24 155 et puis 91. Plus 243 89 24 155 91 continuer na page Facebook Boubetti Perso la PSA Makambo. Boko découvri l'épisode, monsieur Zalikouna et ko Sunga Bino e

la richesse familiale aussi, ça existe. Nous sommes basés sur le pouvoir ancestral. Le pouvoir ancestral, ça existe. C'est une forte et encore bande de chambre chambres, des épisodes où ils sont très puissants. Je dis bien, la famille, nous sommes tous les amis et c'est ce que nous avons. Je dis bien, la famille, nous sommes tous les amis, les amis. Les amis le Congo, même ailleurs, partout dans le monde, même au Kenabindele, ça existe, le pouvoir ancestral. Pourquoi Parce que avancé dans la technologie, qu'on a un pouvoir ancestral, qu'on a une richesse familiale, qu'on a une richesse familiale, a Même chez nous, nous on a un pouvoir ancestral, toujours a un pouvoir

ezalana bafamii mosusu noko na biso papa leke na biso azalaki na mbongo nyonso eloko boye kabanosi azali na mbongo mebanda akufa fami ekita no pourqui paseqe azalaki motema makasi azalaki motema mabe tango ozwi la richese familiale lobi ntango ozali koleka esengeli kotikela yango mt muto pe akontinue kosalela yango ezalaka na principe te sofke elingi kaka logiqe soki ozwi yango ozali kosakapare nango bomengo yo moko na libotan na fami na yo ozali kokipe fami te esalaka rclamaio spiritele nde eyaka kobeta baretour yango ekoma kosenga makila yangoom mai soki ozwi yango ozali so kokipe fami nayo ozali kozwas ya fami na yo esengeli oyeba ete nyonso ekozala malamu meme mokili tango okokufa okozala na motema ya kofungwama kotikela mwana to baneve to bafami na yo porke fami e kontinue kozala malamu eleki koloba te ke mpona kozwa nkodya il fat kaka mutu oyo azali kolaka alati soki lolenge nini oyo ye asalelaka bokoko ezala muto asalelaka bokoko ezala paster ezala nganga magicien ezala naninaninani sosomme deshome spirituel mkona kokoma un home spirituel elingi koloba tekeonga naazakaka moto ya bukoko cest impossible pourkuoi nous tous notre lieu de rencontre eza na monde austral bisika tokenda kokutana meme na bapaster oyo aza na interpelation divine bapaster bisika bozwami nalinga yasusu kokota makambo na bino te pourquoi parceque boza vraimant na bolingo ya nzambe te oyei kozwa popularité na kati y église ezali oza na mposa ozwa don de guerizon totale ezali oza na mposa ozwa eloko oyo tobengi la delivrance

oyo nyonso ozali na ngo posa esengeli oyeba na kati ya temple y chamanise okozwa yango sans condition epuis sans probleme sofqe nalobelaka mingi sur des énergies nous avo les énergie positive epuis les énergies, énergies négative moto nyonso esengeli ayeba kopona nzela oyo ye alingi kozola eloko epai ya perzola parceqe perzola aza na kapacité ya kopesa moto oyo eloko uh, oyo oh, moto azali nayngo mposa pouroi pacee nyonso ezali kodepandre na kati ya monde austral obalaka te obotaka te oza na mposa succes oza na mposa promotio oza na mposa popularité na kati ya eglise na yo oza na mposa miziki na yo ebetama monimero s243 89 24-55 91 obalaka te obotaka te sue nyonso so, oyo ezali kaka baka spirituel nazolobela baka spirituel je parle pas na bakas oyo ezalike ozali kobela kende na medesi salisa -se, baezame salisa consultation bapesi o médicama obiki mais shez mwa natraitaka kabaoyo nyonso so, ezali baka spirituel mtu oy abotaka te semanse botutu nyonso promotion so, xe Ma banali, mon numéro c'est plus 243 89 24 155 et puis 91 à la fin. Plus 243 89 24 155 91. l'ingolanda chaque fois au petit père, ma page Facebook, au s'abonner, à chaque fois au de et puis. okobanda kotala epui okenaoutb obeti per zola ya pamba zale vr na kobima olandaka bansenm soki mwa pcatio motun ezali nmero eza na se yabar detae okozwa nmero obengi papazol papoy a abobengaka kaka te po zwa bomengo bomengo i totikaka yango eloko eleki komona unjor kozala pembeni ya d ezali tr pora

là qu'on peut message de très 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 important, la puis sommes 35 qu'on relire pendant 11 fois et ça là marque 12h30 tant au mois Izali Kolom tout et ça marque pendant 11 jours. Hoyo akotanga yango sokia guérison totalité à Bengi Perezolbi Perezolo Kosaki. Merci beaucoup. Moté botika malamba sikabozwa. Merci.